blue skies and not a cloud inside. Nous te bénissons de tous nos cœurs, toi Adonai, le Dieu qui a créé le ciel et la terre. Dengo pesi biso ngonga oyo, tovandela maloba oyo ba yembaka na nzembo. Maloba oyo bazwi yango ekomami na kati ya Biblia, mais ba yembi yango na loyembo ndenge ningisaka biso. Tozali kopesa na bonsoir na balandi na biso o bazana Brazzaville et puis na province mba Kinshasa to kali na Lubumbashi na Rwanda les États-Unis d'Amérique na bakomi na biso bakomela biso surtout na Europe na Australie mama Lidi Mulonga me okomela ka biso encourage ka biso na mobile na yo totali bandeko nyonso bazana kati ya diaspora vraiment bozo komela biso ezo sala biso esengo pona quantité de degré émission ezo yela mususu Zambe apambola bino nazali l'équipe moko ndenge na lobaka na misano équipe charismatique bana wana misapi na bango Jésus sokola ngo kaka po ba misabilongi na biso ezala kitoko nazali na kati na machine keli bwabwa Nzambe vraiment pambola soki yote na yebite kaka Jésus Christ ozala lipa moto do yazaka moto vraiment mwana wana Nzamba pambola ye na bosanité achaka bengele place azali loboko na Nzambe ekamba ye na président nanga Marquis Kapiamba koloba image mokoza pambola bino bisika bozali nazali kopesa bino bonsoir Nzambe apambola bino amen apambola po bonsoir nazo pesa wana nazo pesa ba invité na ngai tozaki na bango na 2020 tamba otaki Lubumbashi kaka na pela bino na kokoma na bino nde toke sus kozwela bino bango po boyoka bango ndenge babanda koyemba surtout bino boza na Paris na États-Unis ndenge bokomela biso ke bokende kozwela biso ka mwasi wana ndenga yemba kaka esala bino esengo vraiment nazo kumisa na Nzambe ke vraiment solo bulanda ka émission Nzamba pambola bino mama Nzamba pambola amen papa wadi na moni émission to salaki na yo batu basepeli nango makasi moyena tanga bakomba bato wana baleki ebele nakoya kobima mutu moko asongi nalingi bato mosusu bavandi na plateau na bandako na bango bayebi yo te ngoko se présenter na parce que mosusu avandi na Uvira atali boya oyo nani mosusu mpo ozalaki awa bayeba yo susu. Bonsoir peuple de Dieu na pamboli Nzambe pe na remercier bino lisusu ndenge boyambi biso na bandako na bino ngai kombo na ngai maman Nicole Nkulu servante na Nzambe naza adoratrice ya Nzambe na mukuse na kokolo babongo papa wadi wana mukuse kokolo babongo na mukuse na kokolo babongo naza juste namoni mutu moko pembe na yo naza camarade na yo ou bien azanani yaza pasteur José pasteur José aza mobali na ngai OK ye aza pasteur José Mulamba ngai kombo na ngai Nicole Nkulu mais babenga ngai Nicole Mulamba parce que j'ai épousé monsieur Mulamba gloire à Dieu vous êtes couple pastoral OK vraiment na sepe mais kasi moni mwasi moko ya pembe aza lokola japonaise neti chinoise na simona azana lipana ye azali mama Rose to sala kana musala ensemble to yembaka na ye ensemble pe to travailler kana vraiment ekoyebana wake boyembaka to komona mama Rose mungongo na ye ndenge kopambola libota na Nzambe amen tozana esengo makasi ndenge toyambaki yo na mituna totunaki yo bato bazongisela biso mituna balobi ozongi na Lubumbashi ou bien oye kovanda nde butuna liboso avant tovandisa maloba na biso na kati ya émission. Pour le moment dans na zone ya Lubumbashi te tozali na awa na mission ndenge nkolo atindaka biso soki tokendaki na Lubumbashi ezalaki kaka na mission Nzambe atindaki biso na mission na Lubumbashi tango Nzambe amonaki ke mission wana tokendaki tokokisaki yango nde na minute atindi biso na Kinshasa. Pour le moment tozali awa na Kinshasa kaka na musala na Nzambe na mission oyo Nzamba azotinda biso par-ci par-là kaka pona évangile. Siko na niveau ya album na yo nazokende kana mituna bato atunaki osobi misi yango ubina no bimisi yango te album esi ebimi ebimaki depuis 2020 na Lubumbashi esi ebimaki nango awa na Kinshasa nde na tosala sortie officielle. Mais sinon album esi ebimi déjà il est kaka na YouTube nanga soki mutabeti kaka maman Nicole Nkulu okokota na YouTube nanga ba
ba image eza déjà kuna banzembo eza kuna na Facebook nanga na page nanga Facebook beta kaka Maman Nicole Nkolo okozwa ba image okozwa ba live album ese bima nango papa badi parfois yo nde moto banda kofrene po bato bitungisio batungisa kinga yo nde moto banda po lakisa bango ke adresse nanga eza bo te na frene te partout na le kaka na pesa kaka adresse ya adresse nanga ya YouTube na lakisaka bato place bakoki kozwa album nanga po na Kinshasa na nazwi distributeur te moto akoki kobimisa yango na ba CD ou soit na ba disque boy mais na ba plateforme ba YouTube ba Facebook eza nango eza nango papa à part album na yo eza na makanisi mosusu te bon makanisi ezali makanisi ezebele oyo tozokenda nango malembe ndenge nzambe azosunga biso tozo préparer sortie officielle un grand concert tokoya lisusu koannonce tozali kobongisa ezoya liboso na biso awa tokoya koinvite bana nzambe nyonso po baya parce que tolingi tosala elongo na nzambe tolingi tosala concert moko ya munene mpona kolakisa bana na nzambe quand même mosala oyo tosali po bana nzambe baya ensemble toyeba koadore nzambe peut-être bao bamonaka biso kaka tozosala baclip baya komona mpe biso en live ndenge toadoraka nzambe nde baprojet wana ezali mais en attendant mama soki boza na boorganize convention ya bamama boorganize baprière ya bamama bobenga Mama Nicole akoya koteya liloba na nzambe akoya koyembela nzambe tosalaka mosala nyonso ya nzambe papa badi na domaine nyonso nzambe abengaka biso tohésitaka te tosalaka yango gloire à Dieu nzambe azwa lokumu na domaine nyonso yawe des armées azali kobengela bino bozali kokende na elanga na nzambe mpona kopambola libota oyo oyo ezali inconsolable nalingi sikoyo sheri no azwa lindanda nayoka nano baange wana ndenge bazali kokita po bandima solo kozali moyembi nalingi ntango lolembo ezali koleka nzambe apambola nano balandela biso nyonso balandaka Show TV na poko alelo bovandi na bandako nzambe apambola bino na bosani te bakomeli na biso oyo ya Brazzaville na Pointe Noire nayebi Guy Pétrole grâce bozali na Pointe Noire nzambe apambola bino na Pasteur René Bafumba na kati ya Debonon nzambe apambola yo apambola mpe papa Buseye Waleza na place papa Kabachi azali na kati na Kobela tozo ba bonne guérison et papa Kabachi tout na non loyembo kotambola na mai na miso bapasi na komona na mokili oyo eko ekela ngai makambo kaka ya makasi ekotungisa bomoi na nga papa mpona nini ngai boye ankolo a Yesu ngai na leli nkolo makambo ya ndenge na ndenge ofingama kocholama kobwakama nyonso kaka ngai ankolo a Yesu mpona nini ngai boye papa ngai na leli nkolo nakende ko wapi bato nyonso baboyi ngai nasala koboni baboti na ngai bawangani ngai soki ezali mpona masumu na ngai Yesu limbisa ngai motema
na ngai yo moko oyebi yango oyoka kolela ya ngai mwana na yo motema na ngai ezali kolela wana ezalaki loyembo eyembami epa mama Nicole azoyemba motema ezali koloba motema elingi koloba nini motema etondaki na pasi motema etondaki na pasi kolandisa bamakambo oyo na vivaki donc le cas calvaire moko moi expliquer mutu moi na expliquer mutu eza te peut-être so nayebisi mutu akomona on dirait na okosa mais nalekaki bamoma moko oyo eza très dur namonaki ke olie na banda kolele pa bato mutu akosunga o lelo lobi acholi yo vomie nakende kaka na mabolongo nayebisa Yesu yoka ata kolela na ngai yango wana nzembo oyo tointitula yango yoka kolela c'est-à-dire ezali ma ya misu oyo tozali kotangisa liboso ya Nzambe na makolo ya Yesu Masia po ayoka kolela ndeko na ngai ata place ozali soko ozo traverser ba moment difficile nzwa nzembo oyo kota nango na mabondeli bondela yebisa Yesu ayoka kolela na yo kolelaka liboso ya bato te po moto akopesa solution te moto akoloba kaka yo mawa esukeli wana nsima nango ake kotonga yo Yesu atongaka biso te Yesu ayokaka soko leleli ye ayokaka kaka papa badi na makolo ya Yesu soko kiti otangisi ma ya miso ero ozotelema Yesu azopangisa ma ya miso apikoli na musisa wana ya ma ya miso okomi koseka. C'est pourquoi j'ai dit au Seigneur yoka ta kolela adéraciner apikola parce que ye apangusaka te mutu akokoya na mouchoir juste apangusi mai oye tangi na matama akokausa oyo eza na kati ya misu te oyo eza na kati ya motema akokausa ngo pete mais soko leli liboso ya Yesu abandaka na motema apikoli nano aye na misu na kati ya misu apangusi aye na matama aessuyer c'est-à-dire que pa na Yesu soko kolela lisusu okobanda kolela siko ya esengo ya pasi lisusu te ya mawa lisusu te wana ezali maloba euti na kati ya motema ya mama pasteur. Amen papa. Donc eza vraiment vie na ye mobimba oleki nango naleki nango papa nde osali nzembo yoka kolela na ngai papa yoka kolela ya mwana oyo mama parce que eza mosusu avandi na prison bao batindela biso message mingi na prison Nzambe asalaki déjà kolela à partir ya nzembo. Amen. Bino bolandaka biso na kati ya bahôpitaux na Kinshasa presque partout dans le monde ata osimbi telefone na yo ozolanda biso na YouTube nzembo oyo ezali yoka kolela Biblia ezoloba quelque part David azali koloba totombola kaka miso na biso likolo po lisungi eutaka ka epa na ye quand un malheureux crie l'Éternel envoie la bénédiction et la solution. Vraiment Nzambe apambola Amen. Nzembo eza na kati ya répertoire na yo. Oui, eza déjà clip déjà et les kaka awa epa na biso na Show TV et les kaka déjà na YouTube ezali soko ke na Facebook okukutango obeti kaka mama Nicole Nkulu yoka kolela bako bimisela yo yoka kolela. Siko mama Nicole Nkulu mama pasteur papa si par exemple mutu moko azo vanda aleli alibiti na kende komela ta poison na kufa okoyebisa mutu ana nde po bato na baza ebeli avanditi abotiti Aminzambo na pesi ba dime na sali nyonso yo en tant que moi de toujours pesa pasteur yene mutoko ko limbola bien c'est l'homme de la parole à cause de la parole de Dieu amanyola mpo bato susu ba ba déception belle abayana yake na su crierte. Merci beaucoup pour la parole et puis d'abord je profite pour na pesa nanu mbote pa ya bato bazolanda biso bao balingaka émission ya Cantique de Degré ya papa Badi et particulièrement nalingi pena honorer ba maman oh ezali mois de la femme alors na pesi mbote et pa ya ba maman nyonso vraiment bon fête ya maman ya mokili mbo bazolanda biso sikoyo. Alors nalingi na répondre na mutuno yo par juste un petit témoignage. Mukolo moko nazo kambalo sambo ezalaki prière, il y a intercession puis aussi il y a délivrance. Alors ezana maman moko aya mukolo ana
na kolela et aussi avec tout une Bisnaï. déception moko akutama nango. Elle manquait la paix dans son cœur. Et ce jour-là, ezalaki lokola mokolo ya décidera ki alobiso na sambelika lelo. Et s'il pe na bimiawa donc semaine ezolanda Dieu va faire quelque chose. Dieu va déclencher quelque chose. Abina longwana na Kishasa na katista Brazzaville parce que Sony et l'équipe mingi na katisa. Et au moment où on a dirigé prière, na tindi requête moko ya oya so banza na katisa. Jésus le baga que non mamso zali awa. Sony teleme la tio makasi au point économique et si awa Sony l'équipe makasi na katisa tana katambo comme sous et c'est ça ce qui était dans son cœur. Et elle a pleuré. Parce que naïb c'est que dit ko katisa te ko kende sika moko te na sa makola Yesu Kristo bonde la nzamba na sa capable ya kosala. Et aujourd'hui cette maman au moment où nous parlons c'est une servante de Dieu. Alléluia. Et babala est pas pasteur. Alléluia. Tu vois comment c'est le Jésus Christ. Amen. Parce que déjà après avoir prié pendant très longtemps, mais Zamba ekopé ça est libala et puis mutu abali ezali un pasteur. Ngai azobenga ngai wana tozana biso na Lumbashi. Nazo appel na kata taxi. Azobenga bi nzambe na yo obondela pona nga avant okende na Lumbashi. Nzambe wana pambolinga au moment où je te parle pasteur Zamba pesinga libala. Et puis pas n'importe qui, c'est un pasteur qui est venu il m'a pris nazo tindela ba photo kasikosio. Aya tindela nga ba photo. Et elle est là ici à Kinshasa. Donc mariée. Donc c'est pour dire que yo muto yo ozomi mona ke dépassé. Ça c'est toi. Ça, place toi, Yosuki, Nzamba Suki. Yes. Amen. Place Yosuki, Nzamba Suki. Adonai Asuka Kati. Place yo Lembi, Place Nzamba yo Lembi, Lembi. Nzamba Lembi. Place yo Zangi, Nzamba Zangi. Non. Wana tuzokumisa na Jésus na maboko makati. Place Yosuki, Adonai Asuka Kati. Toko kozwa nzembo ni Yesu. Tokoki kozwa muchimoni. Zembo na lingango mingi pa badi. Muchimoni sali déjà clip na ngo bien. Et clip eza déjà na YouTube, eza na Facebook, eza déjà. Ona ngai bazomona. Tolobela na muchimoni. Muchimoni olingolo na muchimoni tolingi to soki tolingi to traduire muchimoni na français tolobi vainqueur. OK. C'est-à-dire que tozali déjà balongi parce que oyo aza kati na biso aza munene koleka to banzambe ya mike oyo eza na kati ya mokili. C'est que il faut na tambolaka mikolo nyonso. Donc na tambolaka toujours na kati ya victoire. C'est que ata bitumba bitumba wana eyaka na retard ngai naza na longi déjà. Maladie eye na retard déjà guérison ezali. Alléluia. C'est-à-dire que naza molongi opo oyo aza kati nanga alonga na ye déjà kala. Alléluia. C'est-à-dire que toza bato kobanga te parce que nous avons un vainqueur. Ah, vous avez un vainqueur, mais tu peux nous dire son nom. Oh, c'est Jésus, papa va dire Jésus de Nazareth, de la croix, oui. Il a dit à la croix, tout est accompli. C'est que akokisa nyonso et l'autre atikala ko raté l'autre côté. Tout, c'est-à-dire nakata tout, libala, mbongo, victoire, guérison, tout, c'est-à-dire nyonso tout. Yesu akokisa na ikulusu, atikala na nyongote. To la nanu uchimuni wana. Zemwane pambola batu nyonso yo. Zamba longe laba. Mumbo chimuni, anu mojina ja Yesu, genda mtukunge
Yesu mutamba baba oba batamba boso Yesu eweyo nashamu makenga nashamu masanka tatune bikondo bikole chena ndekela masia chena pinga na panyima janu nyenda ujina jenda walujijine buchimuni jinaje kachimuna satana kumukuna wa Golgota jinaje kachimuna Goliate wakati wampala panshumu kukwila Yesu mutamba baba chama kanda wane Yesu eyo kakwena nzambi mukwabu uji mutamba masia kakwena jina jikwabu jijitamba jinji ngimbeji yawe wanyi nubwebwe lwa bikondo yawe wanyi nubwebwe lwa bikondo kakwena zambi wewe masia o masia we Yesu we chilobwe eyiwa kwenda nenda kuyigila nenda kusomba nenda masia wanyi asumbe Yesu we Vous avez une très très belle voix, vous chantez comme un ange auprès du Père. Que Dieu soit loué, Que papa. Dieu de toute gloire, de toute bonté vous bénisse. Amen. Nalingina lobake que la gloire que Dieu avait promis à Israël et cette gloire-là repose sur vous. Amen, papa Oyembi Badi, je kitoko. reçois. Vous otambola na kati ya bolongi. Amen. Vous otambola na kati ya victoire. Amen. Ata basali ndenge nini ovandi oza na ndako na yo. Olobi ke misala etambola basusu te. Zembo ezolakisa biso tozala na kondima. Que toza na molongi. Amen. Auprès du Père tozaka na mutu. Oya sa longa. Amen. Soki tobeleli ye. Ata ozovanda na boutique na yo biloko ezodiminuer. Après émission sambelo komona miracle. Amen. Zamba Amen. kotinda basena ye pamba na quantité de degrés baleka inapercité. Il y a quelque chose de naturel les autres kana kata vie. Amen. Yesu muchimu. Yesu muchimuni papa Badi. Anemo. Alongela yoni. Oh papa Badi, soki nalingi na expliquer makambo nzamba longela nga eza ebele ngai soki pona nzambe te nde navandi boye te nde nazaka mpagano moko makasi Wana alongela yo. Apesa yo victoire na yo. apesi nga victoire Okangama na ye. nakangama na Oh, ye Jésus-Christ soki pona azali. nzambe te nde nakufa kala. Mama Jésus alongela yo nani. Papa Badi, Jésus alongilanga makambo ebele. Nzambe alongola ngai bisiko nazalaki mokili ekoki ya kolongola nga te. Nzambe alongoli ngai acenga na nzela na ye. Atie na nzela na ye. Oui, Donc atie na akata nzela na ye. banzela makambo belé Akata belé. makambo ya mabe. Akoti yo na kati ya royaume na ye. Akotisinga na kati ya Vraiment royaume. nzambe azwa lokumu toko kobetela Amen. molongo na biso maboko wana kasi siko banzembo nyonso oyo osali oza deja na programme po ere oyo bato bavandaka deja bazozela siko olakisa moto oko kozwango wapi si par exemple nano opemisi te kolobela yango parce que olobaki likolo wana ezalaki mpenza mpenza te na youtube na yo bakozwa mochimunyi oyo. Oui, nalobaki na ebandeli ke tosala déjà 4 clips parce que album jusque là il y a 6 titres. Alors tosali na 6 titres on a tosali 4 clips yango ndezoleka na YouTube eza na Facebook. YouTube na biso ezali beta juste Mama Nicole Nkulu. Bakobimisela yo ba image na biso nyonso 4 eza déjà na YouTube. Neti nzembo so toko kozwa clip eza nzembo nini. Eza nzembo ya adoration oyo toyembi que ta puissance inonde mon cœur mon âme et tout mon être. Titre Je nango. vais t'adorer. Titre nango ezali Yahweh. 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 Voilà. Yahweh elingi koloba nini mpona yo tolobi pasteur Yahweh elingi oloba nini. Selon ndenge Bible ezali kotalisa biso Yahweh ezali neti ndenge Nzambe atindaki Moïse akende epai ya Pharaon mpona kobimisa koyebisa Pharaon abimisa Alléluia. Israël le peuple na ye abimisa bango atika bango alibere bango alors
na monoko ya hébreu, c'est-à-dire nzambe ayebisaki Moïse ke yebisa soki Pharaon atuni yo nani atindi yo loba ke ezali je suis sikoyo na monoko ya hébreu pour loba je suis toroba Yahweh. Voilà, je suis. Tobetela na boko makasi pour que moni ba culture awa ezotambola parce que loyembo na biso ya cantique de degrés za maloba eyembama une écriture chantée nde yango wana thématique na biso na kati ya cantique de degrés. Merci beaucoup. Je suis Yahweh. Yahweh asaleloni Yahweh oyembelaka na fier nyonso na madunda nyonso avec assurance nyonso asaleloni. Yahweh premièrement Asikolangai parce que je l'appelle premièrement le rédempteur. Afuta nyongo ya mabenga nazaraki nango non seulement yanga ate baboti nanga ate bakoko nanga o bango basala peut-être tumbwa nga ko ya likolo nanga Yahweh wana Yesu afuta yango déjà nyongo wana est spirituel mais même ba nyongo msusu babituma msusu oyo izoya ya lelo na oyo yanga lobi déjà assez alongi yango azali nzambe ayu alongeli biso déjà alongelanga déjà et récemment ici aussi Dieu m'a donné m'a donné la victoire alongelinga etuma moko ya liwa oyo ezalaki vraiment comment on a boye moi j'ai senti la mort venir comme ça dans mois de décembre entre le 20 dans le 31 parce que j'ai été hospitalisé à 2 reprises sérieusement malade je respire nazoka pemo nga nazo pema bo nazoka ngo solo ya ebembe ya kati nanga omoni Yahweh omoni je suis oya manifesta gloire na yeka sa belle rouge omoni gloire la butu nango Nzambe alakisi ngai etumba oyo ezaki koya pe yemoko akangoli ngai et je me réveille na se à perfusion na transpirer ozoka souffle ya qui passe pour respirer le souffle est revenu et la délivrance Nzambe apesinga bomoe. Alors c'est une grande victoire. Alléluia. Donc merci. Si nous sommes ensemble na bana mayele Aimé Bidoya régisseur patron William c'est mwana mayele lisusu Etienne Ilongo bana sele biso loyembo wana Yahweh zembo adoration pour biso tozaka adorateur tozaka na makolo na ye likambo so za ko adorer toi adorer on va se retrouver tout jusqu'après. L'heure vient et elle est déjà venue où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. Seigneur, que ta puissance inonde mon cœur, mon âme et mon esprit pour mieux t'adorer. Alléluia. Que ta puissance inonde mon cœur, mon âme et tout mon être. Je veux t'adorer. Que ta puissance inonde mon cœur, mon âme et tout mon être. Je veux t'adorer. Je vais t'adorer. Que ta puissance inonde mon cœur, mon âme et tout mon être. Je veux t'adorer. Moi je vais t'adorer. Que ta puissance inonde mon cœur, mon âme et tout mon être. Je veux t'adorer. Que ta puissance inonde mon cœur, mon âme et tout mon être. Je veux t'adorer. Mon papa, que ta puissance inonde mon cœur, mon âme et tout mon être. Je veux t'adorer. Je vais t'adorer. Oh, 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 et tout mon être. Je veux, oh Jésus, je vais t'adorer. Et tout mon être, je veux t'adorer.
Merci beaucoup Loyembo Kitoko, Maman Nicole, na pasteur. Balakisinga ke minute etikali muke. Tolingi to chité déjà mon réalisateur Sasa Nasi. Maloba na bino asuka eza nini? Po le biso zobongama po na concert. Papa badi na kokoloba maloba suka te eza maloba ya suka po na émission oyo. Poso na lobi maloba suka c'est trop dur. Okopesa ba contact ba numéro na bino. Okopesa ba mbote na bato nyonso bazola na bino na poko lelo. Mutu so avandi par exemple na Kingasani azotala avandi na Lubumbashi de Maman Nicole pasteur José. Tona kozwa bango nino okopesa ka numéro ya contact. Ok, numéro ya Maman Nicole ya contact soki olingi to solola na Facebook na WhatsApp. Numéro nanga ezali plus 243 82 048 20 01 plus 243 82 048 20 01 wana numéro wana WhatsApp wana numéro à contact soko bengi wana pour Maman Nicole sans problème tozala na secrétaire Théo soki ni tete koyamba na koyamba yonga moko to solola. Dans mon coup, c'est différence entre inspiration et composition. Composition, papa va dire c'est quelque chose que avant dit, nazo commandé mon nazo composé, nazui A, nazui O, nazui B, na sangisi et c'est le lokomoko. Mais inspiration c'est quelque chose qui vient directement de Dieu. Zamba inspiré yo. À la question à ta papa il faut quoi l'inspiration c'est le monde de Dieu. On est à domaine à part en Zambé. Yemoko. Il y a une volonté na. Ah tu veux maman maboko makasi. Tu veux maman maboko makasi Nzambe apambola bino. Amen papa. Ezala mbala boso ya sukate. Amen. Po boyawa ko répondre l'invitation. Vraiment mon conseil que soit pambola bino. Amen. Vous allez kolanda émission à cantique des degrés. Vous allez compléter na merci na papa wale sana maman Angèle. Bangonde bapesi biso espace pour to yambaka batu nyonso bayembi o bayembaka Jésus-Christ de Nazareth balekawa balakisa loyembo na programme na bango Zambe apambola baboti na biso wana tozali kopesa van walesa place azali mbote na Dipro totali mama Nada Nathalie ingénieur Chaka Bengele topesi batu nyonso papi topesi bango nyonso mbote kibobimba ya Show TV Zamba pambola bino na bosanité mwasi nanga na bana nanga bisika bozali ni bolanda ka émission yo Zamba pambola bosanité Charlie Moudia Tété bavani na masina sans fil na papa